kobanda kotonda nzambe kolo na molongo oyo apesi biso occasion ya ko solola bino na tango oyo pona makambo etali Ramadan po pe na makambo mosusu oyo ya mboka. D'ailleurs Ramadan ezali moko ya ba mois oyo ezali ya calendrier lunaire oyo ezali 9e mois oyo na kati ya comportement na biso mwa wana tochaka yango uniquement pona adoration oyo etali carême. Carême ezali parmi les 5 piliers de l'islam oyo makonzi wana mitano esengeli na musulman nyonso to na mondimi nyonso alobi aza musulman asimbala yango makasi parce que yango nde moto ezali kobatela foi na ye to yango nde moto ebali kobatela bondimi na ye na kati ya islam. Na makonzi wana ya liboso oyo toyebi ke ezali unicité ya nzambe pe kondima prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali messager ya nzambe na kotelemisa losambo pe kobimisa au monde na yo. Na sima nde toye na 4e pilier ezali nini kosala carême oyo ya sanza ya Ramadan. 5e pilier ezali oyo balobi yango kosala pèlerinage ya monene. Na yango wana nde kosala pèlerinage ya monene na ndako esanto oyo babengi yango Al-Kaaba oyo ndenge tomonaka bato bakendaka. Pona kozonga na carême ezali prescription ya nzambe kolo na molongo oyo ayebisi biso na kati ya buku na ye ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. E bino bandimi nzambe ase akomeli bino kosala kokilangizi ase akomeli bino yango na ndenge akomelaki ba oyo balekaki liboso na lolengelo na nde bokozala na kobanga nzambe. Donc objectif ya carême ezali kokomisa moto abanga nzambe. Nzambe alobi a obligé biso to sala carême. Carême wana to sala yango nini na kati ya sanza ya Ramadan ndenge nzambe azoloba ayyaman mahdudat. Donc ba mikolo ezali déterminé mikolo wana oyo ezali na sanza ya Ramadan ndenge prophète ayekolakisa biso na kati ya maloba na ye alobi ke sanza ezalaka na 29 jours to na 30 jours. Alors nde soki tokomi na suka ya sanza ya Shaaban tokosala observation ya kotala siko yo croissant linéaire soki ebimi wana tokoti na sanza ya Ramadan soki croissant linéaire ebimi te il faut totaliser mois ekokisa 30 jours na sima na yango nde tokokota na sanza ya Ramadan. Voilà oyo ezali déterminé mpona biso nzambe azoyebisa biso ndenge tokomaki ndenge toobligeaki ba oyo bazalaki liboso na biso na ndenge wana nde tozokoyeba ba oyo bazalaki liboso na biso topesi exemple ya Marie mama na Yesu Masia nzambe aobligeaki ye carême ndenge ye moko azoloba inni nadartu lirahmani sauma wala nukallima lyauman insiya ngai nabombeli nalakaki ntango bato bazokotuna ye ndenge nini yo ozalaki na mobali te oboti mwana ya se justification na ye alobaki ke nzambe arekomandaki soki bato baye kotungisa oyebisa bango ndenge wana nde ayebisa ye bango ke alobi ngai nalakelaki nzambe ke nakokanga carême na ngai na kolobisa motu te. Voilà efeke ya koloba te ezalaki style ya carême oyo ezalaki liboso carême oyo prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayekoyela biso yango. Carême ya liboso ezalaki na baforme na yango ndenge prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azokoansene ba disciple na ye ntango batunaki ye carême nini ezalaki ya koleka malamu alobi ezali carême ya ntoma ya nzambe David azalaki kosala carême jour moko pe jour elandi alie successivement vi na ye ezalaki kasali carême jour moko jour elandi alie wana ezali exemple ya bakarême oyo ya batu oyo to baprofete oyo balekaki liboso ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam basalaki carême na ndenge wana nzambe alobi kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum nzambe aprescrire bino to aoblige bino sui carême ndenge aobligeaki ba oyo balekaki liboso na bino na bajour moko bien déterminé na mois oyo babengi yango shahr ramadan c'est-à-dire mois oyo ezali babengi yango ramadan ezali kombo ya mois oyo 9e mois oyo tozali kokota na mikolo oyo ezokoya awa je crois que a partir le 12
le 12 avril, tu as déjà Tarawi, où ils allaient prière spéciale, où ils allaient accéder au Ramadan, parce que les musulmans, ils commettent 5 prières par jour, où ils allaient obligatoires, où ils allaient faire ça. Mais tant que comme on a l'accéder au Ramadan, ils ont la prière surrogatoire, où les musulmans salaka pour qu'ils soient diminués, pour qu'ils soient diminués, ils allaient prier, ils allaient prier, prière ya Tarawi na prière au babengi ya witre après Tarawi. Donc ezali d'abord on maintient d'abord les 5 prières obligatoires, prière wana obligatoire, les 5 prières quotidiennes ou eza quotidienne ou ezali obligatoire, ezali meteni, mais suko toyaka ko bakisa na suka ya prière oyo ya butu to bakisi o babengi. Donc, au côté de Manabutu, prière au Babengi, Tarawi. Tarawi, Ezo Salama, prière Wana. Ezo Salama, na ma nombre ya baraka nango. O Ezali déterminé, Ezali 11 raka. Ndenge to salaka yango, Moussousou, et Kendaga, au-delà ya 11 raka. Soki mouta sali pe au-delà ya 11 raka, asaline ma bete, mais soki mouta sali 11 raka, Eza kosifirie. Donc on a un grand nombre de prières au Isali spécial pour na mois de Ramadan. Oyo biso to baksa kana ba 5 prières na biso. Non, recommandation Isali na monde entier. Hein? Donc Isali recommandation monde entier ndenge na yebisu awa pour verser ça clair. Elobi ya ayuhal ladina amanu e bino batubondimi. Nzambe akomeli bino carême, a obligé bino carême, obligation Isali. Musulman nyo sou partout dans le monde ba komele carême tango ayo ki sango ke ba moni croissant dinga na lobaki na debi awa ba moni sanza o ebimaka lokola linzaka ba benga ngo croissant linéaire soke bimi elingo lak sa mwa wana ese bandi ndenge tozali awa tozali ko kende deja kote ya ya ko tusuka ya mwa o ba bengi Shaban. Shaban ezali 8e mois donc tango tozo si sango tozo ko observer nini sanza soit to moni sanza wana bimi to bandi bala moko mwa ya Ramadan nde to beli mbela e sala makala mondu mobimba po batu ba yeba ke sanza ese monani batu nyosu bakanga carême na bango donc ezali moto nyosu oyo azali kotambola na mabele oyo oyo alobi ke ya azali mondimi na kati ya Islam esengeli na ye mokolo wana akanga yango soka boyi kokanga yango asali lisumu o babengaka soki oboyi kokanga carême wana muta amidan c'est-à-dire na ndenge yango osali lisumu ya munene il faut futa mokolo moko de lo 2 mois successivement donc soki muta kangi carême mokolo moko te akofuta nyongo catégorie ya batu nzamba zol bana kati ya kora wa man kana minkum marid aw ala safari fa iddatu min ayamin ukhra muto oyo exception ezali ko pesa muto nyoso ndenge na lubi au kanga carême wa lubi kaza mondim exception siko ye nini abi moto azali maladi to azali voyageur moto wana moya kanga carême ezalité exception li soye na moi so azana zemi donc na moi so azana zemi soki azana makasité ya kanga carême akoyiko kanga yango na bajou ekoya pe na moi so azali ko melisa mwana libele tozoe ba ke mwana azoli ande parti ya biloko mwasi aliaka. Ce qui moi ça monique non azala makasité ya komele ya azala komesa mwana azala makasité po libele nebi ma bien mwana mela esengeli na esala nini a fungula carême na ye alia na ye mais akofuta mikolo wana na sanza mususu oye kolanda tangu akosisa komelesa mwana libele akokofuta banyongo wana ya carême to tanga okoma nzoto makasi akokosisa banyongo wana ya carême na sans wana nde exception salami na ba vieillard mususu ba vieillard mususu o bazali ke moye akanga nzale zate akoyoko sala akoyoko ko fungula carême na ye c'est-à-dire azako liane normalement mais azali obligé à lier sa 60 pauvres par jour donc aluka bilei ya 60 pauvres à lier sa bango donc yangwana nde ezali oyo to esengeli na biso tout ba pona makambo etali carême na kati ya kati ya religion na biso. D'ailleurs comment comportement na biso ezali d'abord on attend que tozali ko yamba carême tozali ko landa sans wana ya Ramadan et sengeli na biso top se to préparer yango ko préparer yango ezali préparation psychologique et matérielle
Par exemple, il y a eu l'objet que non, tala sans wana et bando peut-être na ligne ko sala mouvementé. Na bombi mbongo na ngai pona esa lisanga na sans wana ya Ramadan, to mbongo na na bombi yango pona sali sabatu na sans ya Ramadan. Wana ezali sous préparation babengi matériel. Préparation musu ezali spirituel ezali nini? Tango to komi na sans ya Ramadan to sala mois ya Shaban, to zali ko kanga carême, to zali ko médecin sans to na yo na ko kanga carême pona za na ba difficulté mingi te. Na kati ya sasa kwa dhati oho tosalaga ba karem, par exemple ya lundi jeudi ozo kanga yango ozo kanga ba karem mingi ya mwa ya Shaban eza malamu mingi ozali ko fer adapte nzoto na yo na eventualite oyo ezali ko ya na mikolo wana oho toko ya malango sanza ya Ramadan. Voilà comportement oyo ezali nini materiel et spirituel comportement mousso ezali ezali pe donc mutu ase prenier na bolamu oyo ya sanza ya Ramadan. Non, Ramadan ezali na exception moko te, par exemple na mosala mutu asalaka ezali na exception au moins po ozala mutu moko sala mosala ya masumu soko sala mosala no eza normal sanza ya Ramadan ekoki ko empêcher osala mosala yango te. Sanza ya Ramadan ekokutu nde ekobakisa oko nde force osala mosala parce que oza na kati ya ozosala mosala ya malamu. Par exemple moto azali journaliste ako kosala ba reportage na ye, ako moto azali médecin ako sala mosala na ye ndenge longobani, moto azali par exemple kosala na ba bureau ako sala mosala na ye, mais akebisa monoko na ye aloba makambo oyo bosolo aloba makambo ya masumu te to misu na ye etalaka masumu te. Pona na sanza ya Ramadan nzoto na yo il faut et sala de façon que okoma na niveau moko élevé ya spiritualité. Donc kota la masumu koloba makamba masumu toko tonga batu toko koloba ba mensonge et pe kisami na moto oyo azali ko sala carême asala yango notamment na moyi ndenge tozolobaka biso ba musulman tozo liate bilei ya ya biso kolia na ndenge tolia ka normalement to kolia yango après coucher à soleil. Donc ko banda na lever à soleil te na coucher à soleil to kolia ka te. Et puis moto pe azali na mwasi na ye, même mwasi na ya balaye na bosembo bonso akokutana na ete na moyi ya Ramadan. Mais soki komi na ngona butu ya Ramadan ezali interdite moto akutana na mwasi na ye oyo mwasi azali légal eza mwasi oyo tolbaka na système ya loi kutu sombate, c'est-à-dire que ya kato vanda na système wana za mwasi na ote ata ozana mwasi ango pe o spesa enda kwa munene o sombela ka biloko me lo si longtemps que nanu obalié te religieusement. Donc ozali na problème na mwa Ramadan ko simba yete yepe ko simba yote. Donc boko sala mutu na kwena ye. Donc esika wana nde esengeli batu baye baake esengeli na batu bazonga na legalité baba la basi ko bala ya solo pe basi pe baba la mibali ya solo oyo ba pesi bango valeur baba si bango religieusement nde wana basi wana baza permis na butu ya sanza ya Ramadan nde esengeli na bango bako okutana nango mena moyi bako okutana na entre bango te. Oui ndenge ndenge prophète Muhammad sallalahu alayhi wasallam azoluba sumu li ruhiyatihi wafturu li ruhiyatihi. Ndenge prophète Muhammad sallalahu alayhi wasallam ibokanga karem na apparition ya croissant et puis bofungula pe karem na apparition ya croissant, c'est-à-dire nous observons au moins babengi moi linéaire moi sanza et bimaka sanza et bandaka sanza et bandaka na apparition ya croissant wana pe et soukaka na réapparition ya croissant. Donc c'est ça le une méthode na biso, même si moto azali na buku o ba komi calendrier te observation à sanza koyeba ke non to komi déjà na souka sanza ya Ramadan pe to komi na ebande la souka pe to ebande la sanza Ramadan pe to komi na souka ya sanza Ramadan. Voilà o biso to ko ba po na ngwala moto pe amoni sanza wana Ramadan ayebisi muninga ke sanza ese apparaître azali na litomba munene pa ya Nzambe ekozala nani to kozala ndenge nini kosolo bi nani na kozala na difficulté na kokotina wana eza na kati ya mabomba mi ya Nzambe nani eza na makati ya mabomba mi ya Nzambe siko nani ekozala ndenge nini kasi moto oye pona ngai nazomona moto oyo azali na experience na ye
na musala wana toko pesa ye occasion ya ko diriger CENI. Mais moto azali na experience na musala wana te azela tango akozo experience nde akoyanga ko diriger CENI. Wana ezali kozala popo to leki na bakoko se belé na kati ya makambo wana ya maponami. Bakoko se telmeze belé tozali ko banga ke tozwa lisusu ba aventurier moko boye baya ko bebi sila biso mboka ndenge komaki a chaque élection ozomo na ka ba agitation koti na mboka ba tuyori ba banini ba na eza ezoko honorer biso te parce que makambo ya démocratie RDC se bandon banda kala mais et na nou peuple a se retrouver na noté donc toza ko espérer que na ngolu ya nzambe na mawana ye ndenge tozali na président na biso actuellement Félix Antoine Tshisekedi nzambe ya batele makasi pe ya pesa yengu ya kotele misamboka oyo oyo déjà volontaire za yena ngwe zali déjà monene mingi pona ame mabiso vuma na ba élection moko ya ya malamu oyo peuple awaza ko ekosala na kimia pe moto nyosu akoki ko ko se retrouver donc na malubana nga na mona ki ke esengeli na biso pe totala nanu mboka na biso ezalaki envahi na ba étranger mingi et sengeli to ke na makambo to malgré to lobby réforme ya CENI réforme wana ekoko sala ma par palier parce que réforme ezali très vaste ekoko sala ma par palier de façon que to d'abord to sala ba makambo etali babo identification to recensement ya population recensement ya population ezali motu ya mingi parce que to zali na ba étranger mingi ba koti na kata mboka na biso oyo soki to sali bazape na kata ba politique na biso soki to sali erreur to kogi ko kokwe ali susu na bambe bana omona mutu moko boye aza étranger mabimeli bino azali ba voter ye député to ba voter fulani boye kozala bien te bon awa toza na deux types ya recensement recensement d'abord administratif recensement administratif wana ezali na prérogative ya ministère ya intérieur yende mtakosala yango oyo bakopesa biso ba carte na biso. Moi je me rappelle tant que vous avez ba carte moto bando mon dans le roi ali puta ba fungola bu ya vert auto za na auto zo ba ke wana za na ngwa congolais mais si ko to za na carte te ba zo ko identifier zo to yebi yo te so za congolais carte l'électeur auto moni ba to ba zo uta Rwanda ba zo uta Buganda ba zo ya ko pesa ba ba carte l'électeur to za so na confiance na ngo te to lingi carte o l'état na biso ko pesa ka biso zo la tsake non na memi carte na za ba congolais donc na sens wana ne biso tozolo ba recensement eze loko moko tokoy ko tia ngote avant ma ponami il faut ezala il faut après ma ponami il faut ezala avant ma ponami pona to kende na ngoto eba ke no oyo azoko bwaka nini vote na ye azavuma donc congolais a solo bon na koti suna makamba recensement isusu ngo ya mibale ezali recensement oyo ya ba election wana za makamba CENI waneza mamba CENI to singa ko sala yango pona to kende na avec toute assurance na makambo biso to sala yango mais cela n'empêche pas que lelo to kende na kopo na ma ba dirigeant ya communauté ya CENI ezala na ko empêcher bango te to kende nango ezala na problème te mais est-il que ba condition wana ifeza la rempli pona to kende vraiment na élection mo ya malamu pombo kana biso za na kimia. Nous faisons confiance na premier ministre au président Aché. Tozo tsa sous confiance na président de la République. Mais information nous to yoka ke balingi nde basi ba kota pe ebele na kati ya gouvernement. De to bi parité za la ande na misala. Ce to bi parité za ande na misala. Pour parité nous so za la rater parce que okoyo ko lobate ke moi sina mobali baza égal. Non. Na makama misala nde baza égal. Ndenge pe biso to ndenge na corona na kati ya Coran Nzambe na kati ya Coran Nzambe zoloba mwasi na mobali soyi basali musala bazana lifuta moko soko sali musala na ndenge to zoloba mangamba karema soki mwasa kangi karem na ye soki pe mobali akangi karem na Nzambe ofuta ba ndenge moko donc ezana kati ya misala parité wana ezana kati ya misala ezana makam mususu te wala mwa muke na koko loba poste message te zoloba kaka to zo souhaiter que ndenge tozali awa na kati ya période yo tobengi ya couvre-feu tozo senga na bandimi basala keba de façon que mo prière na bango na kati ya mosquée ezwa tango molayi ebelete basambela na ngonga moko ya malamu pe bazonga na ndako na bango mbangu pona kolinga te kokota
na ba air oyo ezali en dehors ya couvre-feu. Donc ezali eloko esengeli na biso toyeba yango pe toyebisa bandimi na biso bameka kotia yango vraiment na motu na bango. Ezala te ke non bakangi yo na nzela tout ça nini mais toyebi tozo senga pe ba l'état pe parce que tozo mona soki alongoli biso couvre-feu pendant tozo na mois ya Ramadan et kozala esengo mingi pona biso bandimi oyo ya islam pona tosala adoration na biso na ndenge vraiment esengeli.